Bimaka na ye ayebi ye. Bokomaki na ya ndeni. Lelo bakomi otika ni bor moko boye Bor nini? Bor batiaka essence. Bor batiaka bidon, bidon ou bien bidon. Azwi bidon na essence akei kotika ngo boye. Ayebisa no yo olandanga nsima nsima. Azali ya makolo. Olandanga malaya malaya. Azali ya makolo. Olandanga malembe na opesa 500. Eh, siko abenga ngai kobenga no ngai naboyi na makambo mokolo osalanga nakobenga mpe ya bato boya. Siko oyebi aza yaya quartier? Oyebi ye déjà? Aya quartier. Aya Kombo nini? Joel. Afanda avenue. Avenue Baumbu. Joel na Baumbu. Kakotomo yo oza na mongo. Yo nani? Yo avenue. Afanda avenue Ikunda. Yo na Ikunda, Joel na Baumbu. So ebandi na ndeni yo na air oyo olongwa epa na bino se retrouva. Nga na Brosseil déjà. Ouais, ma papa no eza. Nazala gam te. Olala na ndako? Olala na ndako. Nalai na ndako. Siko mama yebi Bon, ke mama yebi ke yo ozali na ndako. Siko mama aza ye. Mama. Eh. Mama aza na mama voyage. Sikoyo mama voyage, nsima otikali okoma ovivre na Joel. Mani ayebisa no mwana nde nasalisi lelo lobi sina. Ayebisi yo nini? Lobi sina. Ayebisi yo nini? Lobi sina butu 22h oyo na yo ozwa yo toki kosala ngabi ngai te. Asala oyo damba combien? Trois. Trois fois. Yo nde oza boza da Mama evg. alinga basala ya bongo te. Natuni yo, yoka, asala oyo da trois fois. Eh? Na wana na age nini? Never. Yo wana 9 ans. Donc Siko zela papa. zela. Aye alakisanga français. Yo mpe oyebi Alakisa français? français. Bon, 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 loba na la français. français. Loba Loba français. français. Ndako na français. Oui. Te, zela, maison. zela. Comment tu t'appelles? Tu t'appelles? Comment tu t'appelles? Tu t'appelles? Je m'appelle Gloire. Tu habites où? Tu habites où? Oh! Ye ayebi kaka Matanga na ndako ya français nayebi. Te, quel est ton nom de ton père? Nga nayebi te. Oh. Mais obi alakisa français. Toi qui es en anglais. Good morning. Ah, Good morning. non. Tala zela na be. Matanga na français nayebi. Te, how are you? How are you? How are you? Matanga na français là les jours. Bon, how are you? Et la main français les habits. How are you? Ah, How are you? nayebi te. Nabia. Tokoki oluka Joel anu oyebi. Joël so toke pa ba Joël oyeba eh. Oyebe pa ba Joël. Alataki elamba ya Okoyebe pa ba Joël. noir. Ya noir. Soyela pembe. Ta sikoyo ya biso ya solati blama noir ya Joël yango aza. Yalango. Sikoyo nde oza La boye. Nayoki oyo akotelaki boye. Oyebi pa bango. So toke pa na bango. Osalaki fo apesa mbongo na yo. Apesa ndenge atokosana. Sikoyo basali yoka ya Abimi pamba. na yo kaka pamba. Eh? Oyebi pa bango. Oyebi pa bango. Oyebi pa bango te. Mais olobi ya vanda na Sikoyo apesa komba. Akas. Oh. Mais ayebisa nolobi su yaka landa kasi na nsima. C'est chaque jour. Eh, ayebisa no. Yo andoki ya. Sikoyo ekota nyonso. Ekota nyonso. Eh? Bonjour. Zela. Afokisa ko yango obi ekota nyonso. Afokisa yango. Oganga te po ani.